Mokolo malamu na bino banso balandi ya Canal Congo Television bipai banso bozwile bakuya kulanda sango na biso ya mokolo malelo na pesi bino mbote tika to fungola sango lokasa loye ya mokolo malelo na koyisa na bino ete mwana mboka Augustin Kabuya zalaki na masolo mokolo malelo elongo na bakambi ya lisanga ya Union Sake kasi pona koyeba maye basolo la kito landa bolai basango na Florimbenga. Sima ya mapo na mima ya maserema ki mokolo matuku mibale sanze ya zombe na mibale mubu moleki. Sima ya bola pindai ya tata mokonte wa ekolo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo na libanda ya masanu ya martiri ya ngumba mokonte Kinshasa. Ngale komisa saipi yepa ya bandeku ya lisanga ya Union Sacrée la Nation ya kosolo la po na koluka koyeba lolenge nini bako kamba lisanga la bangope lolenge kani bako tambola neleko oyeto zena yango ya sima ya maponami. Talantina mwana mboka Augustin Kabuya, secrétaire général ya Union pour la démocratie et le progrès social UDPS, Azraki na masolo ya mbompenza elongo na mokambi wa sena mwana mboka Modeste Bahati Lukwebo wa pepai babeta kinsete makasi pona oyetali etamboli malamu elisanga ya bango Union Sacrée la Nation. Nsime ya masolo mabango Augustin Kabuya azraki pena masolo elongo na mwana mboka Christophe Mboso Kodia Mpwanga oyo azale bongo kokamba bilo ya Assemblée Nationale kino moyi mwalelo nyonso oyo sena ntina ya koyekola lo lenge kani Union Sacrée de la Nation ekoyeba na kobika na eleko eyeto zali na yango liboso ya bapandi sango Augustin Kabuya mwana bute ya talisaki te azalaki pe na masolo elongo na prophète politique Jean-Pierre Bemba Gombo oyo pe azali mokonte ya bakambi ya lisanga ya Union Sacrée de la Nation. C'est Oliba Koumé, secrétaire général de la UDPS, Augustin Kabuya, ale kake na koyandola na motune ya bapandi sango ya koluka koyeba, soki kosangana ya bakambi ya Union Sacrée ekoki kozala pe na tina ya mabe. Omotuna moye, Augustin Kabuya ayebisaki ete bandeko ya Union Sacrée bako kikozana makoki ya kosangana soki yango ezana makanisi ya malamu mabe ezalite soki ezale pona koluka kotombola lisangala bango ekoki pe kozala likambo ya mabete ekozala likambo se ya malamu bokutani na ye ezana mwana mboka Bahati Lukwebo tope Christophe Mboso elongo na Jean-Pierre Bemba Gombo elekaki malamu mpenza. Lokole ya Kongo, ndakisa ya mbongwana. Nasango mosusu bosenge koyeba ete likambo etali sai o esilisi kolekisa bandeko ya mangoma politique mosusu ekolo Congo démocratique ndezaki ote ya lisolo liyeba pa disango ya journal télévisé lokole ya Congo basololaki yango elongo na mwana mboka Daniel Mboko o azali moko na kati ya lingomba politique ebengami panader na nzela na alo alo tolanda. Système on a bâti à Seyouana, né à Mouzan Kousoma Kassi. C'est-à-dire, bah, tout ce qui va voter Moutouna Bango. Mais, à l'époque, on a un problème, il y a Sey, où ils ont lié un regroupement naïe, politique, deux partis politiques naïe. Et pour ça, là, que, il a commis, empêché à Kouzoua siège, va privilégier Moutouna Bango, à ceux qui va voter Bélété, pourquoi? Parce que, regroupement naïe, deux partis naïe, et du Sey. Tandis que, où il va vraiment élu, on va se faire. Au moins, il y a une autre population à se faire. Pour nous, nous devons défendre les gens qui ont été punis. Nous avons une population qui a une corruption, corruption, en réalité, il y a une corruption, il y a un problème de loi électorale. Il faut vraiment que l'on soit là, il faut que l'on soit là, il faut que l'on soit là. C'est-à-dire que la voix est belle, la voix est belle, la voix est belle. Et la population vous assure que la population de Moudlan, c'est de voter qui a l'été belle. Que comment va calculer les politiciennes, tout ça, tout ça. Au moins, on a des autres salamandres, en tout cas.
na kulinga na legislative zo ya ba meka kubongisa bena likambuana eh e memi kroni makasi na mboka e memi poma ba me contentement eh e ko risque pe ke esunga ba kona mboka basa musala malamte. Merci beaucoup. Mwana mboka mami kapinga beti lokole na tina ya mapuna mimai masili koleka kasi komona ba publication oyo mwana mboka Denis Kadima atalisaki mikolo mileki omiso ya bato ata moto mokote ya bileme basili ko bima tolanda ye na Dedi Mujinga. Koto lenge ata moto mokote azali ko bika na bileme tope personne en situation d'handicap abimi député national nde sali ete bapandisango ya journal télévisé au collège Congo basona mona mboka mami kapinga moko moyi politique pona ko beta lokole ko tala pasi eye bato ba bazali na bileme bazali ko mona ko zanga moko na bango lokola député oyo ko lobela bango na assemblée nationale yo kandenge alobaki poste ezali ya ko nomé soki na kati na bango bakokipe ko tale la bango likambo opo déclaration kalate zo tambola ngaso na zolo babo parce que na parti na biso na zali moko moto oyo na tala kanaza chargé ya ko tala bato ba vivaka avec handicap no moniti na ba invita kinga na yaki po ete na encourager li susu bango ba lembete ba ko bakaka ya cette fois-ci ba s'engager massivement na kati ba parti pe ba regroupement politique po ete lobby to lobby okuna na maponi ya ma 2028 ba bima pe ebele lo lenge ke ezala lo lenge ya mvula ote. Et pas esusu, mwana mboka Patrick Mondo, moko abato ba ebazali na bilema beta ki lokole pona pasi eye ba moni kozanga député national na ngambo na bango oya kokata penza makamu ma bango tope kolobela bango. Yo kandenge abakisaki. Yo kite, ezala provincial, ezala national, ke représentant, ou bien mo lobeli na biso moko, ezala mosito mobali, abimi comme député. Alors, nous continuons à mener l'investigation, mais ce qui est basilique, parce que, en principe, il fallait qu'il y ait un mot qu'on a vu sur Azala. Pour y être censé maîtriser la réalité de l'abysso spécifique. Il y a un censé maîtriser la passe de l'abysso, la mawa de l'abysso, la bisengo de l'abysso, la bateau de l'okende kuna. Au baza batuna bisote entre guillemets hein ba au baza pas valide bango baza un peu musika na ba réalité la biso donc eza moi pas si pour que bango ba lobe la biso ndenge sengeli donc ngoza ba malamu soki moko na biso oyo ayebi penza ba passe na biso na mozindo azalaki kuna mais nous espérons que soki penza bongo to ko sala ka lobbying to ko sala ka makasi pour que bato ba kekuna ba yeba pe ko soit en compte ba etamboleli na biso et vandeli na biso pe na katamboka lokole ya Congo nakisa ya mbongwana. Tukuba na sango na biso mokolo malelo pona ko efisa na bino ete mwana mboka Patrick Mondo azali ko senga tembala eye ministère ya ministère de l'Orgueil aux affaires sociales topé ministre Eye Irene Esambo azali kokamba ekoma ete ekoma kokamba ma na ndeko mobali pambate ndeko mwasi azali na makoki penza ya kokamba ministère enate tolanda ye na Dedi Mujinga. Kobika na bileme tope personne vivant avec handicap mwana mboka ona abeti lokole pona moko mwa lelo kotalisa ete pona mbala ye na manda ya ibali eteta mokonzi wa ekolo ebongi kotya mobali na ministère délégué aux affaires sociales ministère ena eyetalaka mambi ya bato baye bazali na bileme batya mobali po ete yeba kolandela makambo manso yoka ndenge alobaki. Ministère délégué, ministère délégué chargé de personnes vivant avec handicap. Ils ont ministère, ils ont rattaché aux affaires sociales, mais ils ont s'occupé spécialement des vulnérables, entre autres, des personnes vivant avec handicap. Donc, on préférait tout au bas de Mobali. Mobali, moko o est dynamique. Et puis, Mobali, o a eu un coloba. Pour faire communication, ça là. Et là, quand on déplorait le ministère, on a na bamboule ou tout le cas, communication, ça là qui était. Alors tout va être dynamique,
ou à Kokedara pour s'imprégner dans la condition de handicapé sur terrain. Et ça, tu as fait un bureau alors que tu as signé un mécanda. Non. Ou les ministères administratifs. Ou les ministères qui ont battu sur terrain. Ok, sur terrain, ok, répertorié ma doléance. Il y a un handicapé. Ou bien que handicapé, il y a un boyer. Ma voix dans ma famille, il y a un boyer. Ma passion, il y a un monde. À ce moment-là, on m'a mis en ce qu'on a acquis des droits pour que Mboka Eyeba, Kota Mboussangondenge Sengel. Lokole ya Congo, Ndakisa ya Mbongwana. Tokende na atere, na etuka ya Sud-Ouest Bangui penza na territoire ya Bujala pona ko epsa bino ete bana ya Bujala batalisi polele moto nani oyo atiaki mobulu tope potopoto eloko ya maponami masalemaki au territoire ya bango ya Bujala kasi pona koyeba masorto landa yango na Flori Mbenga. Ndako ya maponami ebengami Commission électorale nationale indépendante Selina Lompoto ezali bongo na litomba ya kolengela maponami kati na ekolo kasi pona mbala eye seni amonaki te bato ebele bakotisaki moyibi na mobulu na eleko ya maponami. Talantina na nzela ya liyebisi liyeseni esakolaki numero 002 oyo ebimaki mokolo ya mitano sanza ya yambo mobu moye oyo ebongisaki commission d'enquête na ntina ya potopoto oyo eselemaki mokolo ya maponami na etuka ya Sud Ubangi mingi mpenza na territoire ya Bujala wapi bandeko ya seni bazalaki na bosenga ya matatoli ya bana mboka. Lokole ya Congo na nzela ya bilili biye tolingi kotalisa bino bana ya Bujala bango mpenza ndenge kani bazali kosakola polele polele nani atiaki mobulu eleko ya maponami mpe nani bamonaki ye na mashine a vote. Sasa epi toyoka bana ya Bujala moko nsima na mosusu ndenge babetaki lokole. Bon, tosimbi yango pamba te po parce que ezalaki agent moko ya seni azotravaye na kati ya seni ndenge aye baye kokoropi bango gusa motatini bango na bendisi na bango ba CDR na mboka nini na bosimba na nini na ukaite boso kubu asimbi ba bilete ba nini ba ayibi ba lame ya ba bilete wana na machine azokima bazokende na ba 01 de toyo zwaye akimi mbangu kokima mbangu yoko bimisa na kata saki na bilamba na ya kolata ya nzoto ya ngoyo na bilamba oyo ya seder ya busa na babiloko oyo na habilité oyo o mosusu wana pe ebungi kana kata loyenge pe ndenge ekei mais oyo biso lozu essentiel yango epo les apamba te pona nini busa nde moto atindi delegation na ina ba na ba soda pona kutimide ba lala kite pona makamo ya maponami na butu wana to veki po ezaki groupement na biso to dalen ko tambola ba jeune ba to bazala ke bele ne ba kota ki na butu ba kota ki na ba arme policier na chef de secteur ba kota ki na butu chef de secteur nani ngwa minde mwana ya ngondo oya zalaki vice ten ya CDR ngwa uti na chef na mandaka yeyi basali makama bongo ba tiaki chef de secteur atanga ki na mandaka comme maître avocat aye a comme chef de secteur na butu na kota ki awa na rena biso ko nyoko la bato te boko tambola te eza makama makama pona mi mutako bimana butu te me toza ko sutuka ba ko zo ba konzi ya bureau ya seni oyo azali secrétaire awa na gouvernement na busimba précisément na nini na boso kubu abimisi machine tango biso tokebi na likambo wana tobandi kolande na sima maleme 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 bango liboso biso na moto na sima tango bamoni biso wana pression makasi babwaki moto oyo mosusu na machine akoti zamba batiki chalo sina sima tolandi boti toko kanga mwana mboka ba musu bazwinze la makende ki tobangi kolanda bango po bazali na mandoki tobeto kumba moto bazali na mandoki lokwa o moto na bisu na bosimba bazali na bondoki te ya bisu to kanga ki eto zube ndisi o zo mona o ne la na cede e to zo ona butu o ezali makaron na yemoko ne la kina kati ya chako sina bango o musu asimba machine abwa ki machine nini nini sakosi me muta machine asimba ki arme tanto komi pena po tibiso arme ro biso ama boko pamba to bangaki yango to landika ka moto na biso pa zaima boko pamba to kangaki ye na ba bindiso zo mwana o eza makarona ye na ba bulletin de simbi boye o eza li ba document na ye pona ko koma makamo na biso bo simba carton na ye o ya ko koma makamo na biso bo simba carton ya ba bulletin yango boni ke zalaki ebele na maboko
Tokane si tebilili biye, biko suki santembe nyonso zambi, elakisi polele motonani, azali komema mobulu na teritwari ya Bujala. Tokoliki ya teseni, akosara mosara na ye, na ndenge oyo esengeli. Lokole ya kungu, ndakisa ya mbongwana. Bapulusu oyo babengi bango ba ujana musana na bango penza ezalaka nini? Tolanda eyano na Florimbeka. Musala ya bapulusi tope ba policier kati na mboka ezalaka ya kobatira bato pe biloko na bango. Zoka nde makambo tomonaka awa na ngumba mokonze Kinshasa epaya bapulusi toyeba kate soki ezali penza nini. Soko kei na nzela ya Pualo, na komine alimete na ngambo ya kartye Kingabwa, na lopango ya Stuk, bapulusi oyo babengi ba ujana bazraka na esika yango. Lokole ya Kongo tomituni, musala na bango, ezraka ya kobate la bato, to ba ujana bazraka wana pona konyo koloba na mboka. Pamba te mokolo na mokolo, bapulusi ya ujana na nzela ya Pualur, bazali kosala makambo ya mabe pa ya bana mboka. Kokanga basofele nanko, kobotro bango misro nanko, kobotro bakontaki nanko, ezali makambo bapulusi ya ujana basala kana nzela ya Pualur. Epa yesusu, likambetali ambuteyaji, mingi mingi sale maka, okomono te bango bazraka na moto ya ambuteyaji wana, pona koluka makoki ya kokanga peko nyoko loba na mboka, beba zere koluka makoki ya kobika malamu, elongona mabota na bango. Yango tobwa kimbele pa ya bakonzi ya bapulusi ya ngumba mokonzi ya Kinshasa, ba meka kotala likambo ya ba ujana na ndela ya Pualur, ba lekisi motungisi, ba lekisi konyoko loba na mboka, mosala ya malunga basala katomono kote, apar ko botro misolo, pe kokanga bapulu, kokanga basofele ya mituka, na bakumbi tukutuku na balabala ya Pualur. Soke ko zalani likanisi ya malamu, balongo na bango ata awa na ndela ya Pualur, pamba teli tomba na bango tozale pe komona yango te, pe tozale ko kanisa te, na bokondi ya mbala, oya Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, bapulusi ya motindo ya boye, yesika na bango yoko yoko zala, nengumba mokondi ya Kinshasa te, kasiri banda, pe mosika ya ville ya Kinshasa. Lokole ya Kongo, ndakisa ya mbongwana. Balabala bokasa esili penza ya kobeba talatina bapandisango bakitaki na ngambo ena pona kosolola na bana mboka toyoka bango ne lobeli ya journal télévisé lokole ya Kongo. Likambo ya balabala kobeba ezali kosilisa bana nguma mokonzi Kinshasa mayele. Tolobi boye pamba te, tokitaki moko mwa lelo na balabala kabambare pe bokasa pona kotala lwenge kani ba balabala ena ezali ya kobeba nzoka nde ba balabala ena esangisi to pe ezali na mataka mel ya bakomini misato. O na esalaka ete bana mboka bayemba ya kotambola malamu pe koyeba ya kosala misami ya ndenge na ndenge. Ekoma kibiso esika yango, tomona kilenge kani balabala ene ezali kobeba pe bakumi mituka bazali na kokoso makasi, ezala bakumbi tukutuku pona koleka esika ena. Opasi omotema baye tokutanaki na bango bavandi ya nzinga nzinga, babeti lokole pona kotalisa lenge kani balabala ene ezali ya kobeba penza. Bon, ba journaliste ba moni ndenge na koti na mayo wana na ndenge kamyo batu bagangi. Mais du fait que na yebi volant na bimi vraiment nzela eza penda ya kokufwa sikona minute oyo tozo peza papa mokonzi longonya ke abongisana oyo ane a 5 ans oyo ya zui parce que nzela eza te transport eza comme passe ba demi terrain a partir ya nzela chauffeur akolinga te bo mamutuka akoma chemin akolinga akoma na place ya mukuse abaluki azongi yango transport eza comme passe bebi nan moye peto te peto ka boy au bord de la route. Mais balabala est belle, moi je suis très des fois, je suis comme des vieux et que moi je suis qui est des fois, je suis les cas, je suis très kawan. Moi je suis les cas, je suis très kawan, je suis très kawan, je suis très kawan, je papa. Très kawan, je suis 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 très kawan, je suis
alors to sengi boy panda fatina bisoyo alors le gouverneur a bien à soutenir biso pour la balabala au boy en tout cas boka c'est koufi et koufi totalement et koufi et koufi et koufi boy moi to teka zate tozandi na kokoso ya makasi likolo nzela oyo nzela oyo zo servir ba to belé mais tout cela qui veut manger là au malam tout va dans quoi ça va transport normal vraiment mais tout comme il pense vraiment la difficulté moi à ma casse vraiment c'est l'un des gens qui n'a pas besoin de classe n'a rien pas papa qui est mis ça là n'a rien tout comme il vraiment les autres ont souffrir ma casse du courant là vraiment banda vraiment du marché tina n'est tout comme maman ingaluboy souffrance ma casse mis tout que ça qu'au denda bah moto ça qu'au denda bah accident tout ça mingi il fallait vraiment bah embouteillage ça là ma du courant là oh c'est là où ils ont, c'est là mon corps ils ont servi à te bêler. Pendant ngai vraiment n'a pas na bat musus. Ils ont c'est là mon corps est banni. Ce que tu n'y kabambar est banni vraiment rompre kabambar. Kuna ti na wilere keti 24. Parce que moi c'est ils ont c'est là mon corps ils ont coté sambongo. Pe ba singi na ba kambi ba sika ba ye ba kozwa bibonga ya ko kambe ko Congo démocratique mingi penza mo yangeli ya sika ngumba mo konziki chasa ko tala penza li kambulina ya balabala kabamba repe balabala bokasa po ete bana mboka ba ye ba ko tambola malamu enge benela likansi ya tata mo konzi ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ona asala kili sukulu pona koloba ete ya ko tala lenge kani bana mboka ba ye ba ko bika na kati ya kobika ezali pe na nzela pamba te sonzele ezali malamu te misala mingi mikutambola na kwa koso penza lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana na sango ya masano ya moto pe bosenge koyeba te boko bani ngumba mokonzi Kinshasa babeti lokole pona masano moye makobetama mokolo mwa lelo epai ya lisanga ya ndombo ya liopa na lisanga ya ndombo ya ekolo Tanzanie na boyeto yoka boko sima mosusu ndenge babeta ki lokole na elobeli ya journal televizio lokole ya Congo kende nilite to kende nilite to beta bango 3-0 to kende nilite victoire eza na maboko na biso pona biso ba vrai congolais ba oyo baza penza ba originaire ya mboka oyo ezala mutu te ako commenter mabe sur équipe na biso Léopard na nous tozo remercier mokonzi mboka amour wana oyo a manifesté ti ndenge équipe mati Léopard pour le moment ba condition nyo seza normal ba joueur ba bango nyo so baza même moral entraîneur na ba joueur vraiment bazo solo la bien donc espoir na biso Léopard akende liboso vraiment Léopard asalake asepelisa biso ba congolais ndenge toyebi ke Congo lelo yo e ozali sous Congo lelo te e okoma Allemagne ya lobby oh Algérie ba nga ba longwa donc kano ya surprise et année pour la Léopard à part Sénégal to beta na finale biso to kuta Sénégal na finale to beta e. Donc Kano est un bisou. Première fois que je suis Kano, depuis que je suis venu à la maison, je suis Kano. Mais Kano est un bisou. Pour tout le monde, c'est une surprise à ma casse dans Kano. Mais Léopard est un favori. Bon, et ça, c'est un babali. Tanzanie va aller là au coup à ma casse. 3-0. Tout ça, c'est. Tout ça, c'est la ma casse. Tu as un peu de équipe dans Mboka. Tu as un finale. Tu as un peu coupé en toi dans Mboka. Et ça, c'est Mboka qui t'a. Sentiment ça que tu ramené coupe en la parler vu que tu me manque moi à la fort tu gagner coupe moi à la net pas biso banda to botama to mona to célébrer ba kan ba chan mais to sigala célébrer chaque canité mais cette fois-ci je crois ma équipe toi nango na ba joueur toi nango je pense que to gagner bon match ça bien dans espoir to garder espoir ya ko se qualifier na 8e de finale. Tu regardes surtout les joueurs qui sont vraiment motivés. Tu as un objectif pour moi. Donc, en tout cas, tu as un espoir vraiment. Matondi na bino lolenge bozalaki ebele mpona kolanda basango na biso ya mokolo mwa lelo nsima kamera ezalaki Olivier Longwango basanga lelo ekambemaki na Flori Mbenga na réalisation du Merci Kifu mpe ebongisamaki na Fabrice Ngude longola bango totombeli bino bolandi malamu ya manaka Canal Congo Télévision botika na malamu ngai na bino tokutani.